ba ben biso nyonso yaka sokoza na moyen ndenge bakangisa biso Angola, RTC, Brazzaville oyoki kaka yaka présence ya yo moto ya Brazza eza nécessaire, présence ya moto Angola eza nécessaire, RDC nécessaire. Toyokani jamais tokabola kuna mpe tovandaka kolobaka teke ngaza congolais ya Brazza nga congolais kokabola te na lingomba frontière ezali te, frontière ezali mabota nyonso tozali kaka motu moko soki okaboli na miso ya Nzambe eza malamu te. Peut-être na liseki osakani na yo mais oyo asia motema anga na kaboli oza angolais, anga na kaboli oza congolais ya Brazza, Congo RDC non, soki osali bongo opebisi pamba te les trois Congo ekotambusa Afrique mokili mobimba. Alors biso tolingi tosala mosala wana nde kolongisa biso mokili moko bongisa yango kimia tosengi entre le Congo, le Zaïre, l'Angola na mikili nyonso tolingi nde tozala na biso kimia, surtout biso bato tokumi tozalaki na biso esika moko me mongoni ayaka kokabola biso. Le Congo ezali Zaïre, Zaïre ezali Congo ezali Angola, Angola ezali Congo ezali Zaïre. Tika te okumisama na nkolo mina seko na njutu pe na milimu na biso kimia na kati na Afrika mobimba, Europe, Amerika, Asie na Matei. D'accord? Na koma papa kisolokele lukelo Nzambe tata na ko pa jalungana kolo Yesu Mesia Nzambe mwana na ko papa tenge na kutima riwana rasmi dimbangu kangani zona kata Yerusalem bataba mama ngo na biso ngai wayo bino dia Kongo mazili mandombe ngaza pime na ngai tata moko akapesa biso liboso komo na ye pe na sima to donne mituna papa mbote na biso yo komona kombo na ngai papa Gaston Kamba Macheni lelo tozali le 6 na sanza oya janvier mais nga na yebi que banda na pitana na yo okomo tangisa biso makambo susu oyo pasi moke mangu apesi na yo ono Macheni Kamba na mokolo lelo. Bon na yaki biso Kamba pona ko honorer fête ya 4 janvier oyo epesami na ba étudiant ndenge papa yangi atika kaba instruction et chaque fête ya le 4 janvier ba étudiant to mataka awa c'est que la cadre académique na ina yaki puis na yaki pour kutana na mo Njabule au coloquer des amis boyan Kambate et na yaki vraiment pour renouveler l'alliance na tina ya misala pe na sala na tina ya équation ya calendrier kimbango ngai sika na zeli sika wana kimbango muna ndeko na ngai ngana yebi na kimbanguna lelo tozali en l'an 95 pour te dire ngamba mususu peut-être que c'est ngango et puis tozali na sanza ya Akunde et je crois si je ne me trompe pas tozali le 23 ya Akunde et puis lelo tozali mercredi mais na kimbanguna tozali ko kensona tete na ngai eza boye bon likambo ya kimbanguna e bandi ndenge nini bon d'abord kimbanguna ezali impulsion divinatrice parce que dans la salle classe pour la salle de recherche ça qui peut la posa te na salle calendrier donc c'est quelque chose na bien en un hasard mais pour nous appeler le hasard les raté on va toujours que c'est une impulsion divinatrice parce que j'avais observé les éléments de l'écriture mandombe c'est une écriture qui a été dans mandombe il est dans mandombe et d'abord avant de comment na écriture mandombe bon là il a ça qui compagnon, premier disciple de David Wabeladi, inventeur de Mandombe. Ah bon? Donc, depuis Mbadzaou, la 78, dans la zone de Mandombe, Tozotala, dans la 79, Tozotala, et la 80, peut-être pour approcher. Et depuis temps, on a déjà, dans la zone de la recherche, donc dans un monde à Bilo, on y a dans la zone de Tayango, dans la zone de la Pelekete, mais là, on a trouvé Aldo. Et puis, Pelekete, tu sais, on a Pétard. Aldo Pétard. Aldo n'est pas Koundou.
Ah bon? Pétard, les pélégués. Oui, parce que les bandeli, à Yébaka, ils allaient l'écriture. Dans la bandit pour avancer, petit à petit, mais la cime, dans la silsi, autobenga qui écriture des compositions par construction. Alors, les citoyens pour comprendre qu'ils allaient écriture. Alors, maintenant, il faut changer ma combo. Donc, on a fait ça, élément combo. Donc, moi j'étais là, dans le Yéba, sur la sali boye, bas, sur la sali boye, beau, sur la sali boye, da. Donc, on a zoté à la nuit, sur le salle, donc, moi je suis les premières heures, on a des disciples. Sima Yawana, on a fait la Tani Mandonde. Nazalika ngambo na yebaki yango ayibisinga ke no kata kotangisa na bandi kotangisa pe mandombe na centre d'accueil kimbangiste mais mbanzangu na Kinshasa tolongwe kisasa tolongwe mbanzangu na nini ni boko tolongwe mbanzangu na 93 tutakolongwa liboso na ba 1982 pour l'exposition c'est cette fois là na 93 ngara kendiki liboso ye 3 jours après ta uti Brazzaville aye Nkamba après Nkamba aye na mbanzangu ko luka ngai pa mama na ngai akuti mama a dit que non Gaston a fait ça elle dit bon maman on a dit ça parce que Gaston comme ça tout ça na musala pas parce que nous avons kotangi ça le kola ya yebi makambwana ifa ba kotangi ça ba université évidemment maman na banga ki parce que kala to yebela ka maman na biso ba yebela ki comme ça liboma baba liboma alors maman na tango liboma yo modeli liboma yo tango bandi ko ndo ba suma kambwana maman Monique liboma wana ya kala ezongi luki mutu atunye okele mukoloni kisasa ya lebena okende lobby mama na biso luki mutu mbangu akomi mukanda apesi mutu moko bayebisi esala noki kende pa ya Gaston pesi mukanda oyo alanda David parce que liboma néglige sezongi tout ça mais malheureusement mutu na yaki na mukanda aye kokoma après David déjà lipomelaki ayebisinga makambo ndombe tout ça bon foto na musala nde tobimi na ye déjà wa démarche mais na ntango nani topesi koko mandombe ero tokobena ngo écriture Congo parce que aza kokomaka ki Congo baja basha baji na baja ezalaka te alors tant tokei tobati kosala badémarche donc nga tokende na ndako tokobongisa mosala tobandi kobongisa mosala nde kopose problème na bime maître tokokoma badolite ndenge badolite Njamena Jamboleka Jelo Kasaji Shaba Sha Ngeta Songi sous na laboratoire bandi ko luna yi tufani tsomi bale bu tsomi ya tsa wapi ngana so fanda na makala ba tata mwasi na ngai ye asofanda na lingwala ba noko na d'accord donc tous les matins tunakuta makala na ke lingwala na makolo parce que situation bobulu donc faut que les makolo commis to discuter et c'est comme ça que on comme ba et c'est la journée mobile donc pendant 8h30 on va dire que ça va formule mais quand on ici tout ça les bloqué 16h45 17h en fait il faut trouver que non faut te trouver bas faut tant que bas ngana ibisi mais le pas boy mba to comme c'est bien et puis il y a toujours ce qu'on a trouvé l'eau pour faire ce là c'est ça elle bien ici l'eau attends on a profilé l'eau et Ndoli a déjà maîtrisé le problème est ça c'est ça qu'on a dit comme on a mis ce qu'on a profilé Ndoli vraiment là c'est parce que nous savons beaucoup fatigué attends on va tanga milieu au salon c'est ça donc on va se retenir et on va se sala alors de la cima na ba depuis mona mabiloka bitemiki na mandombe tina niveau na yako découvrir l'égalité des deux éléments symétriques par contre nous peleke batira égalité wana ndene yako découvrir tout le processus calendrier na ndenge na yiko sala kwa minuscule ya culture ni surtout wana donc yukani pour le moment vraiment mais ce que vous kavoyez kitambo yo qu'est-ce qui s'est passé après yo bon ngai na tangisi na sala pe musala ebele na ebele venez de bosso tangisi ngani par exemple bon ça on va y na kata mandombe tangisi papa Davin ozana mbanza tangisi Georges oyo aza photographe tangisi directeur général ya mandombe ya lelo papa Nodo Manuel tangisi papa Nzambo papa Ndeka
presque bango nyonso bapapa benga ngai munatangisa d'accord yo maître na bango ngai maître enseignant na bango enseignant na bango nsongole jamu ko maître bon tunake après alors tant na simisi bango nyonso tout papa na lunga na tini lettre mais ça bon en tout cas bien de vous appuyer je vous donne la permission d'enseigner l'écriture mandobe dans toutes les paroisses donc 94 95 sous permission alors bandi ko contre la paroisse nga déjà na takotangisa na centre de baptiste nazo kotangisa bato bumbu ya kombo bango bandimaki yango bango bandimaki yango yambaki yango kitoko natangisi bango naketsala centre mosusu na Carrefour de Gênes mpona te natangisi bapapa benga na bapapa dina directeur général après nazo kotangisa na école moko armée du salut na matete bato wana nyonso mpe tosalaki na bango sélection nde sikoyo babandi kotangisa na njili na mwilu na komatratela kokoma kuna te okuna kaka mungu natangisa kaza kotangisa ngana zaki tuna tanga utaona natangisi na moni bona sala na kabo mosala na bio ntoka maître mitangisi monité moi je pas de la loi qui Nigeria pokino mais la moni ka def la contre la mikili yesolo aujourd'hui biso la contre la contre la mikili na Nigeria bon dans la réalité na komi kuna pe moi blocus ningi voyage zate na bandi on a pas dit on a fait mouvement yeka keno na sababu ya conference mandombe bato asepi bali ko kutangisa mandombe bali ko so bason ya balangue na Nigeria Yoruba Ibo na kina Benin na kuti balangue na baboana na kina Togo na zui balangue na bali ko tinga mettre bason papa akpara voilà acclamé bagla kama ile son wana tubandi ko proposer yeso ti akeka na iko bima kuna na ke Maroc et à partir de Maroc et bandi nini yo calendrier pour mutafanyika kwa nguvu calendrier donc c'est-à-dire que on a pas voyager chaque fois qu'on voyage on va refouler aller le frontière ou quand Espagne na Maroc ou kaka ou kwa Méditerranée ou kwa Europe donc chaque fois que pays ngai ba ngai atato ke 4 au mona so 4 futo so mais lobi nango baninga so ba pays akoti ngai ko mona peut-être que non na ko mona moi Jonas c'est ça même moi na raconter histoire na ngai pas batu ezalaki penza te na tikika jusqu'à tel point que vraiment le 7 septembre 2007 et vous voulez ngai cette fois là vraiment ezalaki bien te alors vraiment mo ko funa ke makabuke songi on ko kumbe masiko nzambe bisino sio kwa voyage hapo batu kuto bazali na ngoba mbongo zokota ngai ko pete zali bena to kokota soko sana message pour ngai pesa ngai ndenge otindaka Ange Gabriel et pas ya Marie je vous salue Marie pour les places tindi message et pas ya Marie c'est ça pour ngapela mona ngo soki na mona ngote salangwa tana si alors là on a sali ndenge wana na sofa na place na ngo banda wana na zuba mandombe na tena mur na dessiner ba mandombe pele ba écriture tout ça na tena mur alors la vali na zo tala ngo c'était 15h36 na zo tala tout à coup on comprendre que non pas pour nous appeler que c'est égal pas pour nous appeler égal à 0 donc pas pour nous appeler que c'est égal à 0 mais 0 on a 0 pour être mais 0 est encore ma carré c'est ça la poser 0 na ngai wana na moni que na ko diviser 0 en 4 parties égales diviser en 4 parties égales et comprendre que les 4 parties égales il faut qu'on appelle 2 et pour réduire on a 2 et 2 on a ko na moko ne ko réduire on tana réduire on ka paf na comprendre que non j'étais devant une invention, une intuition mystique, c'est ça que nous avons une invention. On a continué dans la Monica, dans cette table à l'imposo, et nous avons défini, mais nous avons fait des raisonnements, nous avons fait des raisonnements vraiment, donc nous avons fait des cadeaux qui la Monica l'inventé. Alors, quand il y a la province, nous sommes nasaki na Belounès na Tanger songi sur la Rabat on a fait place tout ça chambre maintenant on va travailler pour le travail pour moi difficile parce que c'est des formats qui ont coûté un modèle au pasteur américain mais c'est pasteur David quand tu coûtes une année à tout le monde ça la expliquer ma comment ça c'est béni nango
nde ye sikoyo azonga en charge opesa ngai papier kosala geste ya te négocier les deux travaux, c'est-à-dire les artifices de l'église de Mango, on a un calendrier, au local des locaux calendrier ici. Donc pour le moment, les calendriers disponibles, chaque année, on va publier à jour. Et puis bon, là, je peux attaquer d'autres, s'il y a encore d'autres applications du calendrier. Mais en tout cas, pour le moment, je dois rassurer les Africains que l'Afrique dispose d'aujourd'hui d'un calendrier au même titre que les Chinois, les Japonais, les Arabes, les Gréco-latins. Tu te rappelles, par exemple, tu as dit mercredi, le 6 du mois de janvier. Je peux sûr qu'on a quand même plusieurs mois cette année. Bon, puis ce support, il y a le 10e mois. 10e mois, donc comme il a 2016, mais nous avons l'an 95. Alors, non, c'est l'an 95 aujourd'hui. Parce que l'an 0 est à la raté. Alors, on a trouvé civilisation kimbangiste et en 1921, donc nous avons le traitement de l'an 1. Dans l'an 1921, l'équivalent de l'an 1 pour les kimbangiste. Oui, oui, le kimbangiste c'est l'an 1. D'accord. Donc l'an 1 commence le 6 avril, l'an 1. Donc, dès que nous arrivons en l'an 1922, nous, on n'est pas encore en l'an 2. Au mois de janvier, février, mars, nous sommes dans l'an 2. L'an 2, la visite en avril. C'est ça. Donc, par exemple, aujourd'hui, nous sommes à l'an 95. D'accord. Mais on compte à l'an 96 à partir du 6 avril. Donc, après le 6 avril. Parce que jour, la semaine nous avons 7 jours dans la semaine. c'est mercredi. Jeudi, Keng. Vendredi, Konzo. Samedi, Nkano. Dimanche, Ndele. Lundi, Bassa. Hanga et puis Bassa. Bassa et puis d'accord. Voilà ce que vous connaissez la journée. Maintenant, le mois. On a Sanza, on a Kintombo, on a Avril, Kintombo, après. On a Kiela, puis on a Luanza, on a Sivu, on a Lunkiesa, Masanza, et puis on a Bangu. Oui, donc ça c'est vraiment le mois de la spiritualité. Ah bon? Donc, comme on a place dans document moko na tanga sope ndenge nini donc c'est des provocateur mais ngai penza de bangu ngai moko na pesi ko poni bangu parce que makambo ndene pas parce que bangu sala makanga na sanza wana c'est le kilo lequel mona bana na boyibe un cas donc soko longwe banda le 20 septembre ti le 19 octobre alors makambo nyonso tu ava parce que bangu omona le 12 octobre sana kati le 3 octobre sana kati le 12 octobre sana kati Banzangungu, libération, ils sont à 4 octobre. Et beaucoup ya suba ya lelo, ils sont à 4. Voilà, moi. Donc makambo belé et ça va en sanza wana wana bangu. Mais bangu ni bali ni bali ngala kikongo de. Bangu la kimbangu, bangu muna. Kokundula, komba bangu, d'abord c'est une richesse parce que c'est montagne. Ah, et mongo bangu. Mongo. C'est le bangu nandiko nangai kutoka ngomoke papa kisi ibisi liloba bangu liloba mo cristal misindo oui donc cristal et ça roche alors tout son comme la kimpese okomona yango parce que etelemi lokola di banga penza et ça lui donc vraiment c'est quelque chose qui est très riche et babinyo surtout to yebi que bon bangu c'est la roche et outi banda na Angola traverser et pays et aussi la bamboka ebele et la bamboka surtout au bango eleka basala bakisi ya ciment parce que roche eza ebele et tu ba matière ni ezalaka mwa na kati donc apesi sanza wana lokola bangu donc la cadre ya kimbangu muna bangu kimbangu donc c'est l'un des mois les plus riches ya calendrier pour tout ça. D'accord, en tout cas papa Gaston nous avons mis en place sa divinité, parce que nous avons contre l'Indo, nous avons honneur, nous avons ce qui nous demande de nous faire
bato bakozwa calendrier ndenge nini est-ce que pouvoir bademande po babela lelo mpona ndombe emonani azosala baconférence okende partout na Europe yo et puis lelo mwa mosolo moko na Nigeria oza komona makambo basabalekisa basavo baachetani ndenge nini oza bapesa bala ya koma na Nigeria na lota ndenge nini eza ndoto pasesa nazaki peke mbangiste nazolota ozalaki mbangiste nota na lota kana nazaki na mbangiste non nazaki musulman era bon j'enseignais les mandombe tina longwa na kikisana na Nigeria na j'étais pas kimbangiste j'étais pas kimbangiste donc même tina lota ndoto wana nazaki kimbangiste donc nazolota na lali alors alikolo nazomona lokola cercle la cercle wana na moni bato nyonso ndiko badondwaka na moto badondwaka donc to Pythagore Einstein Confucius Mahomet bato wana binene wana alors nazomona bango ndenge soki bamasi moko mbango afungoli liso so afungoli miso boye na moni bato melimelo bon nazomona ke ezaki elongini nayebaki yango na foto wana soki akangi miso molini soki afungoli miso na moni nazomona ye na point ya 0 donc place 12 ezalaka wana place wana na horloge donc ezaki lokola montre donc nazomona bato bazotambola na kati ya horloge wana ngai nayebaki teke eza horloge mais namoni kaka tala namoni na ntongo oyo ndoto ebandinga boye navele lolingela na ngai awa te mpona yeba kisoro albi bon de toute façon azaki mbangiste te bon expliqué type moko tifoni okongo molota makambo oyo songano kaka na nkamba kende nkamba bata mosu problème ngabi ngai nakomi na Nigeria eza mambo pene poto nazongaka susu Congo Zaire nabina kozonga Zaire te namoni kaka lokola makambo oyo bandi boye nakoma kaka kimbangiste comme ça motuisi ezala te alinde nake kokota nabandi kopendanga mpe bakimbangiste zo Nigeria barosi ezalaki nde tanaki kokota kuna kutu nde sikoyo nde ali makambo ngi komoya kolota bapapa na ngenda neti nalota ye na 1998 na anniversaire 80e anniversaire baonga namonaka ezaka 80 ans tolo mpenza alati donc nga namoni ye sikoyo naye kisasa nga nazokita na force nazokota sayo na traverse mpona kota na centre d'accueil ye abimi abimi na portail wana alati pantalon ya na mobilize ntango namoni ye nafukami aye asimbi nga na moto alors ntango akei moninga nanga moko azalaki na kuninga nani wana nayebisi eke non papa na ngenda akokisi 80 ans lelo anniversaire na ye akoti bandoto ngai mpenza naketaka mingi bandoto te mais nakomi kobangabanga kaka po na ndenge namonaki ja papa david azwaka baproblème nzela poto wana bamelaka ye osala butu ngai mpe na vivre makambo wana ya ya bamakambo ebele so nakeye epai soki voyage eza mabe so nakoni sikoyo mbuta biso so na Maroc qu'est-ce qui s'est passé après ndenge nesili kozonga Afrique boye bon non ntan namoni ke makambo ene barefume eleki tout ça bato bazokonseye nga kaka yo makambo oyo osalaka eke mbango muna biso tomoni yo osala makambo mpasi moki mbangu zongano kaka nga nazonga na mois de janvier 2008 je me souviens pas 2007 ou 2008 mais na résisté na na biano funa kendi kaka parce que camarade nanga moko sekisi na Paris alobi te kozonga te nga nazoya kozwa yo kaka foya kaka poto ayaka mpenza tosali mpe makambo ndenge nyonso ekokaki baninga mpe tozalaki na bango bake bakoti na bango ngai esimbiki nazongi susu ekokona kaka po tika nazonga kaka naye kaka nkamba namonaka makambo nyonso eza ndenge nini antuka jour nalobaki kaka ebonga nazozonga mbala moko OIMP Organisation internationale de migration et bon ça va le kozonga Congo rapatriement volontaire nous pays donc bango bazwaka nga charge na yango na Paris nalandi na Paris na Tongo antuka baleki nanga basaka kuna baleki te kozonga te biso tuza kozonga namonaki kaka te makambo elekaki ebele nde nazwaki kaka décision na kisasa mbanzangu naye nkamba nini esalamaki na nkamba to okomi na nkamba ntango nakomi na nkamba
napesi papa mbote sa divinité napesi mbote napesi document na yaka nango aseki abi na ngai ça va nasepeli ndenge oye nzela ngai tokosolola awa le deuxième jour na ye nga namoni lokola papa comprendre ngai bien te na ye nalakisi ye abi nasi namonaki c'est bon nzela ngai awa tokosolola troisième jour quatrième jour cinquième jour na ye papa siko na ye tosolola nzela moke tokosolola sixième jour nasali mpena un mois nde nakodiscute nakende na ngai tout ça pasteur Kobe abengaka ngai akenga na mobanzi explike ngai papa yo osali calendrier eza richesse pour l'Afrique noire donc papa soki avandi so awa c'est parce que alingi asoutenir yo spirituellement po otambusa kosala oyo nde naye kotikala ti ntango na pays donc chaque fois so na évolue naye kolakisa ye nde ti lelo mpe donc nazokontinue koévolue vraiment calendrier sikoyo sikoyo nde na bandi kobimisa yango donc sikoyo nazoprépare déjà mpona bimisa ya 2000 donc l'an 97 mais déjà na bandi déjà qu'on s'est préparé pour 96 parce que oui 96 bon tokota na 96 mais namonaki ke année oyo kozalanga mpasi mpona ngai mais bapremier travaux support déjà ezali nazolite sikoyo mpona nazala prêt donc support déjà nasi nasali yango mais nakopublie kaka mpona année prochaine d'accord sikoyo mbuta mpona contact bandeko biso bino bato tozwi libango yango na biso à travers le média kimondiste donc le média ki ratelki preski ni malobaka multimédia et consort mbuta mpona contacte yo mpona kocontacte ngai d'abord na internet soko obeti kaka calendrier kimbango muna soko oklike okomona déjà bacoordonné ezali soko mpo obeti kandu batiema gaston oklike okomona bacoordonné na internet ezali mpona email bakomaka gkandu donc gkandu yahoo.fr bien obengi na 089 75 22 134 ou bien au Bénin 081 310 75 58 75. Donc pour ceux qui sont à l'extérieur, s'il vous plaît, il faut faire le 243 qui est l'indicatif de la R du Royaume divin Congo, RDK. RDC comme qui dirait. Mais bref, donc voilà, papa Gaston. Oui. Stylus, la colonne, donc cette colonne, le stylus en latin, en grec, le stylus veut dire colonne, donc le stylo, qu'est-ce que c'est stylo, un défaut. Merci Mouta, gars, voilà, on a dit ceux qui peuvent faire ça, ça, tu peux pas nous regarder dans ma zone, tu dis Yaki, mais bon, tu es sur un Mouta, s'il te plaît. Bon, le ramener des mots de ça se voit en retard dans le rendez-vous. Yo, par contre, paraît-il que la partie qui m'a expliqué pas les mots de ça toujours en retard en rendez-vous. C'est expliqué? Oui, l'explication. C'est-à-dire que la calendrier, par exemple, le Mamindele, au moment où on n'a pas d'abongo, une journée est à 24 heures. Mais puis, une journée est à 24 heures. Une journée est à 16 heures. Oh, devenu. À 16 heures, on a une heure est à 60 minutes. Une heure est à 90 minutes. C'est ainsi que nous sommes dans une heure. Osez une heure à l'Oyate. À Oyata, nous sommes 15 minutes après une heure. Donc 60 minutes de Mamindele et comment on a plus que pour la vision. Donc c'est mental, c'est spirituel. Donc c'est spirituel. Ah bon? Au moment où nous avons toujours 30 minutes après une heure, donc ils ont 90 minutes, donc ils ont toujours une heure. Donc ils ne sont pas en retard. Non, puisque tout le monde est en retard. Nous ne sommes pas en retard. Notre calendrier est là, c'est à partir de maintenant. D'accord, merci Papa Gaston en tout cas. C'est moi qui vous remercie. Il fallait que vraiment, ça la prison. Merci Papa. Et bon voyage.